Chefi Andi Ladio Muzulu. Lwanza hi ukati la muki mwana kyawe Tela me se salu kyambu tatami Si lwanza de toi Si lwanza hi ukati la muki mwana kyawe Tela me se salu kyambu tatami Silwantabi ukatila muki mwana kyawe Tela me sesa mukyambu tatami Tusalila sa mukyantabi mukyeleka Mukyeleka, mukyeleka Tusalila sa mukyantabi Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mostante. Nzambe papa kisolokele, nzambe papa dialunga na kyangani, nzambe papa diangenda kuntima. Tomoni katina yo papa simo kimbangu kyangani molimo mostante. Nzambe na biso, nzambe ya bakoko na biso. Na tangu oyo tolingi kukobele la kombo na yo tomiko kite. Togumbi bilongi na biso na sepo na tina ya maye toko sala ko liboso na yo. Poete oko kako limbi sa biso, oya mba libondeli na biso. Papa simo kimbangu kiangani. Butu ezalaki molai, epa imilimo na biso ekendeki kopemela moko ayibaki yangote. Me yonde na bolingo na yo oyebaki yango pe opesi biso pema yango yotola mokili. Nzambe na biso papa simo kimbangu kyangani. Tambusa biso pamba te yo lobi suka ya 4e generation. Ya mwana fungola biso matoi ya molimo maito bazali kote ya biso to bongwa na poto tika mabe na tangu na suka to kwakobiki sama kimya na bolingo na bino to sengi. Ezala na biso pe ozala na baninga oyo bazali na nzela omema bango pe na kimya na kati nesika oyo na suka tokozanga kozongisila yo merci te na komba tata mwana pe limo santo amen kuka kotanga mukanda ya loyembo mokolo alelo loyembo tokozwa oya liboso psaume de David chapitre 1 verset 1 à 6 Toroti gara toujours moi quelques minutes pour être biso banso toye na mikanda ya nzambe to kozala la page kotanga elongo ezali malamu to sisi bona komba tata moi na pe tata molimo santo de to leki na premier tour de chant dans l'ordre de to yembelaka Thank you.
Zali comme on a dit tout bas négé zali comme on a mambo quand on a mis cette outil moi qui les a na kimiaté néango tu ressens à la bat misa tu vas rouler calibosso pour na rouler là et pas être en zambé à canceler biso na bas jeune tu benga mama zolando na yende mtu apesameli mokumba wana yaro lela et pas être en zambé na tina na bas jeune pona ba mama trobenga na ba mama tobengi mama Lukumbanza soki azali aya na liboso lela pona ba mama pe pona ba tata tobengi papa Kalusa mbianke ndaongwa Yeah.
Prions. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Éternel Tout-Puissant, Papa Simon Kimbangu-Kyangani, avant de commencer ma prière, Seigneur, je te souhaite te dire merci, Seigneur. Merci pour ce souffle de vie que tu nous as offert, Seigneur, qui n'est pas anodin. Merci, Seigneur, car quand nous regardons la semaine, tu étais avec nous depuis lundi jusqu'à ce jour-ci, Seigneur. Dimanche dernier, nous étions au même endroit, Seigneur. Tu nous as protégés, tu nous as gardés, tu as fait en sorte que nous puissions nous retrouver en ce lieu. C'est pour cela que je te remercie, Seigneur. Papa, je prie, Papa, pour que cette prière puisse arriver à ton Saint-Cœur. Mais pour cela, je dois également te demander pardon. Pardon pour toutes les iniquités que j'ai pu commettre, Seigneur. Tout ce que j'ai pu dire ou faire, Seigneur, qui ne t'ont pas plu. Tout ce que j'ai pu, Papa, tout le comportement que j'ai pu avoir durant cette semaine, Seigneur, je prie que tu puisses l'effacer pour que ma prière puisse arriver à ton Saint-Cœur, Seigneur. Éternel Tout-Puissant, je ne te montre pas le monde, car c'est toi qui l'as créé. Tu vois à travers le monde diverses inégalités, Seigneur, sociales ou autres, Seigneur. Tu vois également tous ces tourments s'abattre à travers ton monde, les maladies, les guerres, les famines, Seigneur. Regarde tes enfants qui souffrent, Éternel, dans les hôpitaux, toutes ces personnes qui se rendent chaque jour pour diverses maladies, hypertension, diabète, cancer, dialyse, AVC, Seigneur. Je le remets entre tes mains. Mais je prie également pour toutes ces personnes qui n'ont pas la chance d'avoir accès aux soins, toutes ces personnes qui sont dans leur foyer, Seigneur, qui ont des conditions de vie précaires, Seigneur. Je le remets entre tes mains. Parmi eux, beaucoup de personnes prennent divers traitements, Seigneur. Beaucoup de personnes n'ont pas la santé qu'il faut, Papa. Mais pour faire ton travail, il faut une santé de fer. C'est pour cela que nous nous retournons vers toi et nous nous agenouillons vers toi. Pour demander, Seigneur, que tu puisses être miséricordieux, que tu puisses nous donner cette force que nous cherchons, Seigneur, que nous puisons au plus profond de nous. Encore une fois, je souhaite te remercier, Seigneur, et je prie pour que tu puisses être avec nous, aujourd'hui et à jamais, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Et Yisou Fumo Ongwa Mboka Ngena Kwange Kungwini Kina Kutu Tata Moli Monsanto. Mama Moulou Marindi Tanika Wanga Molo Belina Biso. Tozong si merci ming nzambe na biso na bolingo relaxara na biso. O batela ki biso butumo bimba toza ki lokwa bawei. Moko te eba kesika moli mona e kindaki. Moko te afuta ki yombongo pona mona tongo ya lelo. Kasi bolingo na yo. Pe mawa na yo. Nde okomisi biso na ngonga oyo. Merci nzambe na biso na o kosaela kabiso pasto sengi bolimbi silikola bolimbi si pamba tema eto kosala ko liboso na yo to koyoksa ko soni na etamboli na biso ndenge papa mfuma mbanzo bandaki kolobela ngo vila onso isumu yangwa na nzambe na biso to sengi bolimbi silikola bolimbi si ki mia pe mapamboli na o evandi na mboka nkamba Jerusalem e pesa manakata mukili mobimba. Nzambe na biso soki to sengi mabe limbisa esengele abo mwana mako mibale we sepeli sio toko kakuzula ngwe yano o peto zangi kosenga nzambe na biso oko kakubakisela biso ndengeza mape bolingo na yo okomba nzambe tata mwana molimo santu to sengela ramansu empe vyalongo ongwa Oh.
Mon kumbwase yemwana yemwanda velela. Tata Nzambi mfumeto Yesu Kristo tata mwanda velela. Papa Simo kimonkanga Nzambi tata mwanda velela. Mungeye tumwene papa kisolokele, papa de lungana, papa de nkena kontima. Mama mwilu kia wanga njita ni maringeye wa yena wakale kimpovela keto. Tata mwanda velela, Nzambi ankeinda. Lokula kiki to buokolo wafuleki mudila mumpasi zanza mumpasi mudibundu mumpasi zabetu kibeni nge Nzambi wavanga mukifanifani kenu mudulu tata betu bawonso no miele ni tutu yoko kolomoko bange Nzambi tula luvamo mukatika dibundu ngwiza ni ambote tulomele mukatika dibundu ngwiza ni ambote tulomele mukatika parasi tata bana bakuba bingi bakele nsa tumulwa kwa fulwe ki kanche babake luzolo loko mumpasi zanitu mumpasi za mwanda kwa ngika tulomba lusadi su tata nsambu yeluvwa mtu lombele za okla mubeto ngolo iki kesa tulombele za okla mubeto lusaku mulula lwange nzami tulombele la okla mubeto tuka wawe ka yele mvu se ye mwana mwanda velela. Amen. Na komba tata mwana pe tata molimo santu tozali sikana programme ya boyambi mwana nde na ngoto sengi na papa pasteur makie se tumona ale kana liboso. Bondela. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo Nzambe papa kisolokele lukelo Nzambe papa dialunga na kiangani Nzambe papa dianguenda kuntima bino misato na papa simo kimbango kiangani Nzambe molimo santo papa tozongisi matondo likola matondo na manso sale libiso tozala kilokola bawe na se apongi Ola musi biso komi si biso na se atango. To senga ki nengo batela ki biso na butu o batela biso na moi. E moi alelo ezali exceptionnel pa bate ezali mokolo mwayenga. Oyo to bozongi sa kamatondo epai na yo, koyoka malako na yo, koyembela yo pe kosala misala na yo. Kasi yo lobaki na biso ete na tango nyonso pe tokumisaka yo. Papa, yo pe si likabo na libota oyo. Nata una kala to yebi histoire ya Simeon ye a monakete fale akokisa bilaka kasi azalaki kozela tango ayambi kolo Yesu nde bilaka na ye kokisabi yo lobiete tango nyonso to kozwaka likabo pa na yo to ya kozongisa kamatondo pa na yo ya mwana baboti baye na mwana liboso epai na yo po ete yo oyebi elembo ya mwana na mwana Tika ete yo pesa bango makasi, yo pesa bango nguya, pe lembo ya mwana, oyo yo tia yango ndenge kubongisela kaba, oyo yo tina kabiso na mokili. Ngayi mutu na pesa mele mokumba, oyo na kokite, tika ete yo tena mwana makolo na ngayi, pe yo lobakati na ngayi, oyo yo sala ngayi, yo nde Nzambe yo sala yango kati na ngayi, e bandeli suka, na komba tata, mwana pe tata molimo santo. Amen.
Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, écoutons la parole du Seigneur. Écoute Israël, l'Éternel notre Dieu est le seul Dieu. Tu aimeras l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force. Ces commandements que je te donne aujourd'hui resteront dans ton cœur, tu l'inculqueras dans tes enfants et tu en parleras. Quand tu seras dans ta maison, quand tu iras en voyage, quand tu te coucheras, quand tu te lèveras. Notre Seigneur Jésus-Christ a dit, prenez garde de ne mépriser aucun des petits enfants, car les anges au ciel regardent en tout temps la face de notre Père. C'est pourquoi notre Père qui est aux cieux ne veut qu'aucun de ses petits ne se perde. Et celui qui accueillera l'un de ses petits enfants me reçoit. On lui amena des petits enfants afin qu'il leur impose les mains et prie et pria pour eux. Mais les disciples les repoussèrent et Jésus dit, laisse les petits enfants, ne les empêchez pas de venir à moi, car le royaume du ciel est pour ceux qui les rassemblent. Et il leur imposa les mains. Nous voici tous réunis devant Dieu et son Église pour confier cet enfant au Seigneur afin qu'il le bénisse. Nous nous associons aux parents dans la joie qu'ils éprouvent pour lui. Élevez-le dans la pratique des commandements du Seigneur. À l'attention des parents, au nom de l'Église de Jésus-Christ, je vous demande devant Dieu de me dire que vous avez réalisé que cet enfant vous a été donné par lui. En conséquent, vous avez l'obligation permanente de le conduire à Dieu par notre Seigneur Jésus-Christ, afin qu'il y ait la vie éternelle en lui. Élevez-le dans l'harmonie en étant pour lui disciple par les actes de votre vie qui doivent refléter l'amour et les enseignements que vous avez reçus de Jésus-Christ. Acceptez-vous de l'élever ainsi? Oui. Oui. Par la puissance de Dieu le Père et le Saint-Esprit, acceptez-vous vraiment que vous allez élever cet enfant selon la volonté du Seigneur et changer vos habitudes et votre comportement dans votre foyer afin qu'il grandisse dans la voie de notre Seigneur Jésus-Christ. Acceptez-vous cela? Oui, nous acceptons. Oui. Et papa Kalonji Léon Raphaël, je te reçois dans l'église de Jésus-Christ, le Sauveur et le Bon Berger, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Que l'Éternel te bénisse et qu'il te garde. Que l'Éternel fasse luire sa face sur toi et qu'il t'accorde sa grâce. Que l'Éternel tourne sa face vers toi et qu'il te donne la paix. Prions le Seigneur. Éternel Père de toute l'humanité, nous te rendons grâce pour ces dons bénis et sacrés que tu as accordés à ses parents. Aide-les afin qu'ils élèvent cet enfant dans la crainte de ton nom. Bénis leur foyer pour qu'ils vivent dans l'harmonie conjugale afin que les petits enfants grandissent dans ta connaissance et qu'ils soient pour toujours l'unitataire et les disciples du Christ. Protège-les de tout mal. Garde-les dans la vérité, la droiture et l'amour. Conduis-les à Christ, ton Fils bien-aimé. Réserve dans ton céleste royaume une place pour lui.
Nous te demandons tout cela au nom de Jésus-Christ, notre Sauveur. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu le Père et la communion du Saint-Esprit soient avec nous au siècle des siècles. Amen. Certificat et bénédiction. Na komba tata mwana pe tata molimo santu. Na baebayaki na retard totanga ki psaume 1 verset 1 tina 6. Psaume chapitre 1er verset 1 à 6. Nde na tina mobeko totanga ki na Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Pona matei na biso ya mukola lelo tokozwa yango na mokanda ya Jean. Jean chapitre 15 verset 14 à 17. Jean chapitre 15 verset 14 à 17. Topé ça a toujours moi tant au moqué pour être bisoban surtout à la page. Ce que vous allez qu'au temps à mokanda nzambe yo mokozo kende avant motei rozala concentré te kebo tambola na ye longo. Yangwana soyi biso nous sous à la page. De Trotanga, et Tangeli Zalibo na Kombo Tata Mwana Petata Molimo Santo. Kuna na Congo Brazzaville, Sika Ozalibana, na Basiliko Matebele, Pobaya, Bayoka, Matei, Pebayoka Mongongo, et Nzambelabiso. Kati na paroisse, Nabiso Mkola Lelo, Mukumba, Pesamelingai, Papangai Nazali Semoto. Moussala, on a Rosala, et Zali Angai Tekasiayo. Yangona Sengio na Tango, yo, Okitamoli, Monayo, Mosanto, et Kurola Tangai. Etelemela na makolo na ngai lobela mnuko na ngai po etema ina ko bimisa ezala ngai te me ayo papa pambate bana na yo to se déplacer po na tina moko to zwali kambo moko oyo soito mettre en application mukola suka e rozana biso benefique ndetro sepela na yo longo papa ko talate ki moto na ngai inyanga yisala kasi yo moko lobela mwana na yo moko moko poete tozala conscient ete musala oyo pesi biso ezali nde bo lobi kona biso e bandele pe suka matei papa na mi pesi na maboko na yo pe biso basto mi pesi na maboko na yo na kombo misato tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Na kombo tata mwana pe tata molimo santo totanga ki mokanda ya psaume. Psaume ya yambo. To yebi ete ba psaume eza 150. David a komaki la majeure partie. Azaf pa komaki. Bana kola pe ba komaki. Moïse a komaki etan a komaki. 50 etikali eye banaki ba auteur te. Mais le kola tango wana ba banango considéré penza ba mama te. Ba maman de bazouaki la plupart ya loyembo oyo na 450 oyo oyebani ba komboté nde ba pesa ki yango plus na David parce que yende mtu akomaka ya mingi biso pe mukolo mwalelo to ye po na kokumisa nzambe na biso to yo ki ba nzembo yembami na tango bana Israel ba nzembo na bango ezalaka ya kokumisa nzambe pe kolela donc babé ngaka techlim te tofilo pe tofilo biso mkolo malelo banzembo na biso zali ba catégorie belé ya masanjoli ya kokebisa ya mabondeli mingi tangu to yene sika oyo to yoki banzembo na ba situation o to zali nango to vivre dans la semaine mingi pe ete ibiso mingi pe sibiso mawa mingi et remettre biso en cause le tamboli auto tamboli nango mokoloma semaine mobimba
pambate dimanche tant to yaki awa bate yaki bisopé to yoka kipe banzembo lelo peto ye lisusu po bate ya biso poto yoka nini papa akotinde la biso comme message ko banda kuna na Congo Brazzaville et intérêt na biso ezali te soki moko moko kati na biso to simbi to saleli yango penza nde wana mokolo ya suka tobiki sama sans problème na loyembo oto yembi balobi ete esengo esengo na oyo moto oyo akuvandaka esika moko na bato mabe te oyo akoyokaka toli ya bato mabe te alandaka nzela ya bato ya masumu te pe asanganaka te na bato oyo batiolaka nzambe kasi nde alingaka mibeko ya Yawe pe akanisaka yango butu pe moyi esengo ezali na moto oyo avandaka esika moko na batioli te oyo akolandaka mpe banzela ya bato mabe te oyo akomeditaka mobeko ya nzambe butu mpe moyi nde balobi na biso te ye azali lokola nzete bakoni pene ya mai kasa nango ekokauka te pamba te ntango nyonso azali kozwa baelema nutritif oyo ekopermetre ye abota mbuma kitoko biso toye na ntina wana na kolikya pamba te na ntango ya bana israele david ntango ayembaka banzembo oyo bango mpe bazalaka kati na pasi bazalaka kati na bitumba bazalaka na kati na kotungisama me kasi nzambe alobi na bango alobi esengo ekozalaka mingi na oyo akozalaka pembeni ya batioli te na oyo akobombaka mibeko na ngai na oyo akosalelaka posa na ngai ye azali lokola nzete ekonami pene ya mai pamba te nzete ekonami na esobe kokola nango ekozalaka pasi soki bamvula ebeti mingi te ekokauka ntango moto ekoya ekozika facilement et rapidement me nzete oyo ya mobesu meme soki batie moto na zamba mpo na kokauka to ezika ekozalaka pasi yango ngai na yo mokolo ya lelo balobi na biso tozala lokola nzete oyo bakoni mpe na mai mpo kasa na biso ekauka te ntango nyonso okolo na biso oyo akoni biso pene na mai akozala na posa fruit na biso akoka korekolte oyo ye akonaki na mobeko tokosatarde na nzembo tokosatarde na biso te toleki na mobeko totangi mibeko zomi mibeko zomi oyo bana israele nzambe abengaka moïse nde apesaka ye mibeko oyo mpo ete bana ya israele ntango balingaki kobima na kati na egypte na bowumbu oyo bazalaka na 430 ans nzambe apesaka mibeko oyo na moïse ekobima na bango ezalaka yesengo koyembela nzambe kati na nzela kokumisa monene na ye na maemanso asalelaki bango kati na egypte me kati na bible kaka tomoni ete mosika te na ntango mwa mpasi ye nde babosanaki etango nyonso babandaki kosala bango rappel biso mpe lelo basali biso rappel na ntina na mobeko ete nzambe apesi biso mibeko oyo tolongola te tobakisa te toyebi ete mobeko oyo eyaka na ntina na négligence ya motu moko koko na biso abrahame nde yango nzambe alobaka na ye ete libota na yo ekokende bowumbu na egypte me ntango libota na ye ekotaki na bowumbu ye azalaki so na bomoi te descendance na ye nde moto yaki kosibir foto ye asalaki me or si totali abrahame ndenge totangaka na histoire kati na bible abrahame azalaki kamarade ya tata nzambe pamba te abrahame ye alukaka nzambe na inspiration divine tata na ye azalaka nganga kisi or soto totali en général tata ndenge azalaka mpenza na banzambe ya bikeko abrahame mbe alingaka koadopte automatiquement banzambe ya tata na ye
Mais il y a une salle qui était comme on a Abraham, Alanda Tata Nayete, Alanda Oyo Nzambe a inspiré qui est. C'est parce que Nzambe Nde Mutabongi, c'est la Kayende Nguanaite, Nana Rosa l'Alliance na Nayo. Nde Yango Yabanako Luka Nzambe Nandenge Naye, ce qui a moni Sanze Bimia Fukami Assembly. A moni moye Bimia Fukami Assembly, Nzambe Talabi, Mwano Yoposana Ezali, Aye Bangaye. Nda habite, Wane Zali Ngaite. Ngai na kosala alliance na yo mena kutinda yo mosika. Kasi na alliance Nzambe asalaki na Abraham na kobosa na kaka ya muke o Nzambe abaki te tumbelanga mbeka banyama nyoso kata en deux o tumba mais ye a neglija ki ndeke abeza muke na kutumba ka mubimba nde Nzambe asepelaki te nde libota ye na libota na ba kende yibumba. Les loyaux, ils allaient interpeller Ngaï, Ngaï Nayo, Natina Mobeko. Nathan, on Abraham, à Bengamaka, camarade en Zambé. Ngaï Penayo, les loyaux, Bengami, Bana, en Zambé. Papa Simon Kimba, qui en a dit, en 2007, à qui plus loin, à Bino, à Saint-Denis, Bozali poche Nangaï. Mais total, Awa Abraham, ce que telle histoire naie à cela ma comme moi minene na kantina kondima Abraham et biso a na ebite suki moko ko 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 se mesurer na yango mais telle na moi faute muke oyo na misuna ya mona kete ezaki na ngo loko te ezaki muke mais na moi likambo muke a memi libota na enyoso na bowumbu yangwana ngai na yo malamu to méditer to zala très attentif. Ma bé obsu trop sala, ma faute obsu trop sala, ma conséquence n'a pas yande na ma bota, ma génération n'a pas besoin de yassima. Mais tant qu'on a peut-être obsu trop sala, souté, n'de yango, natina mobeko, trop bête à sete, na psaume 20, chapitre, na 4e verset, pardon, 8e. Na 8e et le binin. Kanisangai na mokolo ya kopema komisa yango mokolo ya bosantu. Exode 20 chapitre 8. Kanisangai na mokolo ya kopema pe komisa yango mokolo ya bosantu. Eza makambo mibale bimi na verset oyo. Kanisa et komisa. To kanisi yango ya solo, mkola lelo, yango to telemi, to ye, poto zon sa merci pa tata Nzambe. Wada to gagne point, to marke point moko. Me ya mi bale, to komisa mokolo yango, mokola bosantu. C'est là le problème. Tokokako komisa mokolo ya lelo bosantu te, soki biso tango to bimaki na bandako na biso, to mibongisa ki te tozala bosantu, liboso ya Nzambe oyo sika tozali koya. Ya solo nde na bito kanisi na biso te, lelo mokolo ya yenga, fona kende ko remercier Nzambe pamba te, abateli ngai semaine mubimba. Mais le problème ezali, to komisa mokolo ya lelo bosantu. Place on a des aliko senga et spirituellement tant que tu longo na bandaku tu fukami habitude wana na ebite sur tozara na mingi mukolo ya yenga avant obima na ndaku il faut fukama osambeli okota na mutuka avant o démarrer osambeli donc on se sanctifie pour na royer liboso tata Nzambe tant que yé na kati na ndaku Nzambe okoti awa ozu place ofukami osambeli. Motuna oyo na kutuna yango tangu nyoso. Pamba te tangu na longo na ndaku na sambeli. Na koti na voiture na sambeli. Na komi awa na sambeli. Me li bonde li onga na kosenga. Ça sous-entend que naza vraiment moté meza polele. Pourtant on a koti na sika oyo don na ye na komi na présence ya tata Nzambe kolo Yesu tata Molimo Santo. Mais tant qu'on a reçu un pan à Bango,
Fona zala vraiment saint d'esprit, donc pépélé. Pambate so naza pépélé te, tant on a koti kaka ne sika oyo, na moninde konangai oyo, na koka kope sambote te. Ata bonjour à Pamba na koka kwa dresse yangote. Même to koutani bon misu na biso monani, na koko lobane bonjour te. Mais tant on a koufuka manakangi misu, soyez en sûr et certain, et te image on est aux ongles à moutou. Kende kwana na monie. Mais si ko prière no senga, est-ce que nzamba ko yokango? Pamba te fos de la polele. Les réseaux senga ya yoki yo, au vandi, allez. Esprit na ye, ya bonzambe koti kati na yo. Mate itango ye vandi, ya solo bonzambe lati yo. Ma kambo misu se rozala au vandi, au kanisi kaka, au moni pe salami. Li kambo na kanisi ango kaji salami. Ponani parce que nzambe lati yo. Wanandeza li kambo mounene trozara nan opasi. Na mukanda oto tangi, na mibeko to leki trozonga, mwa mouke sima apre na tout au long ya ya prédication. Na mukanda oto tangi ya Jean, chapitre 15, 14 à 17. Jean ya zali nani? Jean ya zali mwana ya Zebede. Jean ya zali ndeko ya Jacques. Jean a komaki mikanda mitano, a komaki évangile selon Jean, a komaki apocalypse, puis a komaki 1 Jean, 2 Jean, 3 Jean. Jean a zalaki le plus jeune apôtre à Koloyesu. Et yé pa koufagi na bon nounou a komaki plus vraiment âgé, 100 ans, pour na koufa. Jean yé mta komeli biso, apocalypse, tozo mona makambo, tozo vivre mkola lelo. Et que tout le monde qui bat tant ya faim est commis. Jean d'Akoma Kangona il a patamos. Lelo yo, Jean, aye kolobe la nangaye na yo li sou lelo kat na paroisse à Paris Saint-Denis. Na mukanda na ya komi. Ya lobi na biso boye. Vous êtes mes amis si vous faites ce que je vous commande. Lelo papa Simon qui m'a dit que vous êtes mes amis si vous faites ce que je vous commande. Je ne vous appelle plus serviteur parce que le serviteur ne sait pas ce que fait son Seigneur. Tozab ami, mais tozab serviteur, il y a tant d'embêtés. A comme si biso baminaye. Mais ce qui est le passage, yo, Ezali lokola nabite ni misato. Avant to koma bami, to zala yine ti batu babanako yenga yenga na nzela. Donc nzambe a bengi biso. A comme si biso baminaye, c'est que a koti biso kata lingomba na ye. A laksi biso mayali kolo, donc a comme si biso baminaye, baba serviteur, pardon. Azubiso komba serviteur kat nandaku nae. Serviteur kat nandaku azara na barol moko limité. Bako loba nae par exemple ke yo musala na yo ko sokola rabasani ko kombo la randaku ko bongisa lopango asuki wana. Mais ami azali muto oyo akoyana kat na lopango akoti na lopango a l'équipe na cuisine madame seme ki ndenge nini ya. Oyo role oyo nani serviteur azara na ngote po serviteur azara limite serviteur suka koti na ndaba koti na cuisine akino sima nzungu patron ko pamela e patron pa ko tomboka suka ka simbi frigo patron ko tomboka po nanini azala ki na balabala ko yenga yenga patron boucheye ati na musala comme serviteur. Ma PC barole m'a limité. Mais après, quand ça l'a dit, le patron a commissé ami.
Donc, comme il y a certains privilèges, je vais vous dire que vous avez un bisopé le loyo nzamba bina biso azwa ki biso to bandako erre na balabala to iba ki kombo na yete tim kolomsu to décider to bi ah na salil satana mingi tikanga na usaela yo hamboche biso kati na musala na ye apesi biso ba commandement ke na ndaku na ngai na lingaka boye fo koma ka musala na l'air boye et loko bona lingaka te et loko bona lingaka te fo kombo la ndaku bien fo osoko la basani. Donc, à ceux qui se barrent, Luana, il y a Poni Bisso. À Koni Bisso, Penamaï, Posanaïe, Zalete, Tobota Mbouma. Et Mbouma, on est demeuré. Il y a Bina Bisso, Bisso, tu es un Poni, mais il y a un Poni Bisso. Il y a un mot qui cause la Kimbanguiste, et Zali vocation. Ce n'est pas seulement le problème à relata, question relata uniforme, ce n'est pas ça. Faut Zala na vocation. Papa, Diangien a bien abissé ce qu'on zalara n'a pas l'icoloté. Ah, on a sépé aux alaté, n'aï. Oro yana yon et sengwa musique, n'aï sengwa nzembo, to, le yenga mariage, mais souka souka, robendana. Pambate, aponi yote, yete mtaponio, mais ye, awa, Jean le bin abissé, nzamba abiete, n'aï mouna poni bino, bino tem tuboponi n'aï. Mais posanga na poni li biso bino, bobo tambouma, et mbouma na bino, et tika la libella. C'est très important. Na souka kunande a lobi na biso boye. Ce que na 17, ce que je vous commande, c'est de vous aimer les uns les autres. Ya lobi na biso na souka ete posa na ye to lingana les uns les autres. Or kunana Luc, Luc chapitre 6 32 à 33 a lobi nini. Si vous aimez ceux qui vous aiment, quelle reconnaissance en avez-vous? En effet, les pécheurs aussi aiment ceux qui les aiment. Si vous faites du bien à ceux qui vous font du bien, quelle estime avez-vous? Luc Alobina Bisso, ceux qui bozo lingakaka, oh bazo lingabino, mais ils tombent dans vos anini. Bah tu peux ou bah zali bah ton kilipé bah linga na rapé entre bango. Donc ça une loi romo extraordinaire t'es. Lui qui a le bien abissé posa naie, nzambe posa naie, to linga na sans exception. Koponate, kenga na linga kaka intel ona courant ngai naie le kaka. T'es, biso nyo sondenge to zali awa, il faut courant na biso le kaka. Il faut courir le kaka. Koponate pa mate nzamba bi toponate ye ponite ken na kopona ka gentel ye ngana ye simba ka penza ye na nga foto tozala bien mais okuna yete non pa mate nzamba le bi tozali ba nzambe tozali ba nzambe donc to koponate na kolinga entel na kolinga yete oyo kuna sio na za na problème na ye loko le simba ka bien fo na sala tout tozonga bon terme mais okuna avanda na ye te. Wana tuza bandimite. Yango wana, soki toke na Joël, pona kusil sa likambo oyo, toke negi na Jean, tozwi Luc 6:32, pona relaxa, ete bolingo, ifo ezala reciproque, ezala biso nyonso toza, bana tata moko, mama moko, to pona te, nani na kolinga, nani na kolinga te. Kuna na Joël ya lobi na biso nini? C'est aujourd'hui Joël, chapitre 3, verset 1 à 5. Alobi Nabisonini. Moutou Yamukande, Yahweh akotinda bato nyonso. Yahweh akotondi sa bato nyonso na moli monaye. Yahweh alobi na mikolekoya. Nakotondi sa moto nyonso na moli monangayi. Bana na bino mibali na yabasi. Bako koma ba prophète. Bana na bino ya basi na mibali bako koma ba prophète po ngai na kotondisa bango na molimo na ngai. C'est papa Simon Kimba okangani qui nous parle. Et momango yango ekoki. Depuis le 25 décembre abina biso
na zone si compteur à zéro. Pour ça, na yé zali te oya ma benyo soto salaki totika de côté siko ya lingo ton di sabiso na molimo na yé et na molimo na ko ton di sabiso ndé tobina Luc on n'a pas droit ya ko choisir na ina ko linga te pamba te yo kela mutute oko tala papa mfumwa longo na na na, na forum a lobi été ndenge to bota ma na ba famille to yebanite même ndeko na yo yaya na lek no yebiete pamba te to bota mi pe na ba ange déchu kat na ba famille na biso camarade yo linga o yebiete ce kaza ange déchu o yebiete o yo zo boya o yo yo zo yi na yebiete na ko pesa toujours exemple la bokilo na ngai bokilo akufi ba ko kunda na ngombe na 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 kingoma papa Simon Kimba on kanga na lobi ako botama lisu na kingoma est-ce que tango botama siko yo ndeto zo baboye ce que ça botama est-ce que na yebi nga su na mona a yete mais aza bokilo na nga me na yebi susute yangona na liktron si babi na biso kopo na muto ko linga te to linga na biso nyo so pamba te to za banzambe c'est très important kopo na te na ko linga o na ko linga te o na ko pesa mbote o na ko pesa mbote te pamba te zo pesa mbote te yebi te lem su tata na yo kufa mama na yo kufa ndeko na yo kufa pamba te papa simo kimba ki nga na 2012 abi nzambe asala ka su batute nous sommes des éternels revenants. Pebi lenge na bino bako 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 banda komona makambo lokola na ndoto na mikolo wana na kotondisa ata basali ya mibali pe basi na molimo na ngai na kosala makamu si na likolo pe na se makila ekosopana moto ekopela pe milinga ekomata moyi ekobongwa na molili sanza ekokoma motane lokola makila liboso liboso te mokolo ya Yawe eya mokolo monene ya somo kasi moto moto nyonso oyo akobondela Yawe akobika pamba te makambo Yawe alakaki ekosalema na Yerusalemi na ngomba ya Sion bato oyo ye akobenga bakobika yo ki likambo zo ye la biso oyo papa abi na kosala likambo oyo banda mokile salema e salema na nte biso mbeto za batu moko toza angele pamba te to yebite likambo nini nzamba kosala awa kati na Joel babi na biso yango moyi ekobongwa na molili sanza ekokoma motane lokola makila tokimela wapi bande konangai matei mingi le kaka liboso na koyeba kate soki vraiment to zalaka lem suna moi to sala ka moi retrospective ya matei le kaka na kotela haka ka periode ya ya covid soki to komi kaka na point wana na kanisi bizaleli na biso to zana ngo mitema na biso makasi to kangika ti lelo na kanisi makami susu foto zonga na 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 na, na nzila to lobate fona tika na likambo quand c'est la période wana tous là qui ndeni na poto olingi ko yoka te téléphone sonné téléphone soki sonné ka bozo banga nini lisusu ah waya lobi ke likolo ko koma motane et c'est olingi to mona ngona bozo bongo to tremble lisusu et le ona to kimela wapi nzambe a pesi biso eloko moko to linga na biso na biso lokola bango modèle na bango ba papa bango misato papa Kisolokele papa da Lungana papa da Ngenda to banda ko za ni singo mingi tango kina nkamba omoni ba papa bango misato bazo seka bazo blague biso place ozali singo mais pona ni biso awa to ko sekate et loko moko o to ko ka ko bomba na te conscience na biso ko ko sa biso te to yebani bandeko to koko sala semblant de to lingi meto yebani to yebani mo bambule bele na yebete mamoyo ah banda ko seka mingi ah mama banda tata banda ko seka mingi mais si quoi seka kan soute mais ma te malgré zo continue ko pesa ma toujours to za figé na ba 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 habitude na biso wana
okoseka mkolo nini. Pamba te awa na se soko zo seka te mkolo na pa kufi okokendene lunginwe kangama. Tokomona kango mingi. Bati msusu akufi ya lali yodo mwona. Eh, mtu penza lali neka pongi. Eh, lungine za kufungwana. Mususu papa lubara nabiso wako kufa. Otela misu ne bimali banda misu fungwani. Pona ni paske tango atike mokilio yo. Oya kwa mwona kuna liboso ye. Kamusi ye misu ne tika lika kufungwana boye. Buzo ba me eh, akufi misu ne kufungwana. Look, so mwona kwa mwona kuna. Mwoma yango ba pesi biso. Papa pesi biso kajwa lubi. Ate konter a zero. Mituna, vérifiez compteur na yo. Fongo la compteur na yo, vérifiez. Banda papa a lobby été à tes compteur à zéro, ya biso nyoso. Yangai na yo zandengenini. Est-ce que yo pe zonga tia zéro? Ou bien taka figé ou an ou bien, ozwa ni nindenge, ba système to zalara non na potoa wa, mouta zui carte ya metro, ako kota na compteur po et defilara soute. Donc ya yo kota sa carte na kata compteur. Donc, moi, j'ai défilé Zate, moi, j'ai besoin de zéro Zate, au Kangamaka à place Wana. Pour changer mon colonie. Ma teini ni sous son yo kapo changer. Pour y mourir, Zambazote, y a besoin de yokate. Yango Wana, alobina biso boye. Papa, na mos. Trotang, rarotang. Amos 4, chapitre 6 à 8. Mutu ya mukanda oyo balobi refus de revenir à Dieu. Docteur Boyi kozonga epa ya Nzambe bien que a tie compteur na biso a zéro mais biso to Boyi na biso donc ba compteur na biso si to kotisa yango ticket ya métro et bougera souté. Nzambe zolo babo. Aller à Bethel et pécher. Aller à Gilgal et pécher davantage. Offrez vos sacrifices chaque matin et vos dîmes tous les trois jours. Offrez vos sacrifices de reconnaissance avec du levain. Proclamez, annoncez vos offrandes volontaires. C'est en effet cela que vous aimez, Israélites, déclare le Seigneur l'Éternel. Toyo kaplace likamusiko et bandi. Moi, je vous ai envoyé la famine dans toutes vos villes. Le manque de pain dans toutes vos demeures, malgré cela, vous n'êtes pas revenus à moi, déclare l'Éternel. Je vous ai refusé la pluie lorsqu'il y avait encore 3 mois jusqu'à la moisson. Je l'ai fait pleuvoir sur une autre ville et je n'ai pas fait pleuvoir sur un champ a reçu la pluie et un autre ne l'a pas reçu. C'est desséché. 3 villes sont allées vers une autre pour boire de l'eau et elles n'ont pas apaisé leur soif. Malgré cela, vous n'êtes pas revenu à moi, déclare l'Éternel. Nzambe alobi malgré ma calamité, malgré ma kambwa passe, il y a pas sur la télé bino. Pobo sosola, bo zonga vers ngai, mais davantage bozo kena bino kaka et pas ya satana. Ya ngwana lobi na biso ne bandela lobi hein. Bo kende na bino na Bethel, bo kena na Kilgal, bo sala na bino masumu ndenge bolingi, mais ya lobi ako comme ça likolo mutane lokola makila. Yango wana Matei alelo ezali matei ete to prendre conscience ete liloba nzambe ndenga azali koloba eko salema oya lobi eko salema oya kanaki eko kokana kaka tokomona yango na misu na biso pambate na zongisi to zongi biso banso na oto vivaki awa na premier confinement. Somo ya ndenge wana somo. Na oto bonde la raba era prière te koma ki ce qui disait reko ki binonyo sobo fukami. Po na nini to komo banga liwa ya nzoto. Me to banga nanu liwa molimo bandeko. Yango wana to sisa na biso matei na biso wana. E matei na biso
na onyo suzo sala papa fongo libiso banzela nyonso fongo libiso motema na ye to bandako yenga yenga zwibiso akoti biso kati na ndaku na ye a comme si biso ba serviteur na ye a longo libiso comme si biso ba mi na ye a zali ko kebisa biso a zongi si libiso compteur a zero na mawa na ye mais tozo yo kaye kakate et loko kaka trosenga biso banso to yemba ensemble même to yemba to yebian ngote mes chorales de dirigeants ko yemba biso nzembo wana o ba yembi na deuxième tour mutu na mutu tozali awa kamata nzembo wana yom tozo lela epa ya papa na ndenge ozo yokela yete ya lobi na biso to kende na Bethel to kende sala masumu ndenge to lingi to kende na Gilgal to sala masumu ndenge to lingi mais biso to lobi na eka ka papa limbisa fongola kaka motema na limbisa poposa o biso to yeli awa tobika posa moko kaka tobika na lingi masumu te bana Okay.
Merci, Corée, la dirigeante. Nakanisi biso banso to yoki. Nakoliki a été nzembo yo ezalaki to ezali libondeli ya moko moko kati na biso. Ete ye nzambe na biso penza. Halo bana biso ete na lembi bino. Bokindo sala masumu na bino na betel ndenge bolingi. Te. Yango tende to yeli nsika oyo. A rappeler biso ba passe na biso. Malili, moyi, tela ba distance. Ya solo troya kaka po ete na suka to sepelate. Non. Yango toki na nzembo. Po sana biso zaito longa. Po sana biso zaito longa. Po to sepela na ye longo de to sisi boye na komba tata mwana pe tata molimo santo. Amen. To tele mato bondela. To samba. Eta teto na mazulu. Bie kazi na dia kujazi tuswa. Ki mfumu kia kukiza. Luzulu lwa kula vanga mavavanto to bonzo mazulu. Dia kweto kwa lumbu tuvana mulumbweki. Utuli yambula mfuka zeto, bonzo tu yambula nga batuvuidi mfuka. Kututuala niko muna mfukumuni ka antutuvulu za kwa mkwa yambi. Kadiki mfumu kia kuye ngolo yenkembo yenzi tuswa mvu yambu. Muna mkumba se, ye mwana, ye mwanda vilela. Amen. Nzembo. Banso se boyo kalilo balia nzambe elaka oyo epesa meli bino botambola na ndenge ko kia kimondemi wanande ye asepeli na bolingo nzambe ya kiose na bolingo tozwili mwana waye na bolingo tozwi elimo santo na bolingo tozwili ngombaliye. Papa, oyé. Papa, oyé. Oyé, oyé, oyé. Espoir du monde, nous sommes derrière. Benzi, allez Kaliboso pour la suite à programme. Merci. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Tozali na esengo makasi ya kosangana lisusu na mokolo na lelo. Tosangani na baninga na biso bauti na paroisse ya Saint-Ouen. Baninga na biso bauti na Allemagne na Düsseldorf. Pe couple pe mwana na biso couple Kalonji. Oba outi na Kinshasa ba yeko sala biso esengo na mokolo na lelo. Vraiment esengo ezali immense ndenge révérend pasteur secrétaire à lobi yango. Soki toye biso banso na mokolo na lelo. Mokolo o ezali mokolo ya pasi même na niveau ya transport. Parce que tozali na conviction. Ete tozali ba ponami ya tata Nzambe. Tozali na conviction que tes promesses o yonzambe apesi yako honorer mokolo ya lelo il faut esala
quelles que soient les contingences temporelles, yangwana motonyoso na esika oyo asali makasi po nakoya na mokolo na lelo nde esengo na biso banso po ete nzambe akofutaka biso tala makolo na biso tokotambolaka ntango nyonso pe na volonté oyo tozali na yango. Soki tokoyaka, tokoyaka po na koyoka liloba ya Tata Nzambe. Tokoyaka po na ko renouveler alliance na biso hebdomadaire na Nzambe na biso. Oyo apesi biso pema ya kozala bomoi na tango oyo. Tata mama tozwaka pema ya bomoi lokola lisekite. Ce n'est pas une habitude. C'est la grâce et la volonté de Dieu pour que nous puissions rester debout. Parce que si Dieu ôte son souffle, nous tombons. Donc, il faut que nous puissions rester debout. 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 Parce que les opportunités au Yonzambe à Pessi, tu es belé, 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 biso es belé, tu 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 es belé, balobi na biso to sale la yango to yoka kakate to bomba na mite mate me to sale la me moto na moto ko sale la kayango na ndenge na ye yangwana psaume lobi na biso il y a deux voies et deux destinations na liboso yangai na liboso na yo il y a deux voies deux destinations soki o sali na solo nde okokani na nzete baloni pembeni ya mai. Ce qui est dit que na solote, ne kondima na yo ezali complètement ya kokauka. Nde na tango wana pasi ekozala. Nzambe atie biso pembeni na ye. Dieu est humble. Nzambe akiti a se réduire à sa plus simple expression. Po na kovanda pembeni na ngai na yo. Tata mama kimbangiste moto akosa biso te, nous nous connaissons la vérité. Et mokanda na Nzambe lobi, si vous connaissez la vérité vous affranchira. Donc, ce qui est au Tikalina Mabe, c'est qu'on y a une vérité. Ce qui est là, c'est mi balé. Nali boso ya moto moko. Moko moko. Nakati na Matthieu 7, 21 à 27. Jésus-Christ a lobi. Moto oyazali koyo kaliloba ya Tata Nzambe. Ce qui a tiango en application. Azali lokola ndako oyo batongi na likolo ya libanga. Mopepe ye eningisi yango me yango ekoyite. Moto oyo ayoki liloba ya Nzambe aza kotia yango en application te azali ko neglige yango. Azali lokola moto oyo atongi ndako ne na likolo ya tata mama ngai na yo tozali bandimi ya ndenge nini. Oyo atongi na libanga to oyo azali kotonga na sable. Moto ako salaka a yebitina ako salaka. Donc biso to salaka poto koko ko zwa lo biko ya seko. Yangwana tata maman mateya oye pesameli biso ezali vraiment na kilo. E sengeli na biso to kangama na tata Nzambe. Poete to koko ko pesa mbuma oye ya kitoko oye ko sepe. Non de dire tout de suite que la parole que nous venons de recevoir aujourd'hui doit nous questionner en tant que chrétiens. Nous devons nous arrimer, nous attacher, nous fixer à la parole de Dieu pour que nous puissions y puiser la sève spirituelle qui nourrit notre foi. La parole de Papa Simon Kimbangu est cette source qui permet notre croissance et notre consolidation spirituel. C'est ce qui affermit notre chrétienté. Voilà la parole que nous venons de recevoir aujourd'hui de Papa Selo.
yangwana batata na ba mama vraiment to yikampi ko na musala oyo po ete moto akosa bisote moto abungisa bisote nakati na ba communiquer pesamaki ba communiquer nécrologique ezali batata ba mama tango nyonso nécrologie ezali esengeli na biso to benga baninga révérend pasteur paroissial la bosani communiquer nécrologique moko peut-être comme il a qui a tangi en haut de métropole sa numéro. Maman catéchiste Yala. Moi si y a papa Moussema. Papa Moussema Zali na chorale, y a dirigeant. Bango bakufela ki tatale ki na Canada. Donc soki to bengi bango et kozala vraiment lisungi monene. Maman Moussema, maman Yala catéchiste. Révérend pasteur a copé sa numéro naïe. Donc toi assisté, baninga na biso banso, oyoyo, bazali éprouvé. En ce qui concerne la réunion du conseil paroissial élargi, tokosa la yango de 15h à 17h te pour nous permettre na ba chorale et sala répétition. Parce que le bimwa nungu nungu ezalaki baninga musu basalaki répétition te. Donc poto ko ko respecter nyonso oye salamaka toko salango de 17h à 19h. Donc ezali ko libérer tout responsable à tous les niveaux oye lobi et le ba mami. Donc tokei na biso répétition mais toye à partir ya 17h pour être toko rosa la réunion na biso permettre biso to sala activité nyo so to sala. Donc le 25 ndenge yango e pesamina Anatole Françoisna to kozala na réunion ya conseil paroissial élargi de 17h à 19h. Wana ezala ki moi précision oyoyo to linga ki ko pesa. Saint Denis oyé. Oyé. To sala ya kolambuka. Saint Denis oyé. Oyé. Saint Denis oyé. Oyé. Saint Denis oyé. Oyé. Oye, oye, ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Biso tozali bilombe ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Tango nyonso mokonzi ya bule akolobaka liloba na ye komi mobeko. Pe tango nyonso nzambe akolobaka tosala mosala na ye ndenge ye asengeli yango. Totindaki liloba na biso banso oyo révérend pasteur paroissial papa Dibatia Ngoi Pierre azwaki epai ya papa mokonzi ya boule ete biso bana na ye na mokolo na lelo tobongisa mbongo oyo esengamaki po ete ye azali nango posa Saint Denis oye tozalaka na esengo zala na esengo soki nzambe asengi yo po ete tango asengi yo ofongoli motema na yo. Ye akopesa yo ebele. Ye alobi botianga a l'épreuve. Bota la soki na kofongola la bino. Ba ekluzi ya likolo te pe pesa bino. Yangwana tata mama. Tango nyonso nzambe akosengaka. Pesa na nzambe na yo. Ba lobi tuvana, tuvana kwa nzambi. Oyo nyonso zwi pesa. Po ye akomona koeza na kati na motema. Soki yo za deja obani ko ezite. Ah, encore. Osale loko pamba. Zala na esengwa ko pesa epa ya nzambe, po azali ko pesa biso bo moyipe ako pesa biso oye koki. Ya ko kausa ka maboko na biso to ako pesa ka na biso banso. Yangwana batata na ba mama, biso banso ndenge to zali awa to ko répondre. Ezali nsinsanite. Saint Denis oye. Ezali nsinsanite, ezali demande ya tata. Mwana mayele ako reponda ka na tata na ye. Mwana mayele ako salaka oyo tata na ye asengi. Saint Denis oye! Yangwana batata na ba mama. Toko sala yango avant to continuer makambo mosusu. Mais avant toko ko sala yango to sengi na ba protocole boti la biso basali na liboso. Communiquer moko e bosamaki oyo révérend basengaki bato banso basengaki ba chaussure ba électricien biloko basengaki biso. Ba chaussure ya mosala tozwa yango to mema poto pesa na révérend pasteur makiese
Donc dimanche, ba pesa ki biso communiqué nyonso oyo tomemi to pesa yango. Ba senga ki biso pe ba médicaments. Oyé senga maki na niveau e baninga na biso ya MSSK. To ko ra ko pesa yango po ete yango e ko sala sa baninga na biso na bisika. Donc to ko sala to ko répondre na volonté ya papa na biso. Moto na moto nzambe asengi e pa ina yo. Mwana ya Saint-Denis. Et pas il yo bilombe pour ayebi yo. Donc toko sala ya ngondere toko sala la rango na esengo na limemia toko leka groupe par groupe toko banda liboso na baninga na biso ya CPK soko to longwe na CPK tokei na apaki to longwe na apaki to ye na MSSK to leki na protocole to leki balamoko na fluki to ye na jeteki ba maman koreki dirigeant Croix Rouge scout bongo sima tozongi epai ya faki donc faki pesa biso animation ya kitoko po ete tole ka kosala mosala tozali ko répondre na esenga ya nzambe na biso yangwana ba chef de mouvement to bongisa na silisi boye na kombo ya tata avant ko continuer na kombo ya tata mwana pe tata molibo mosanto amen. Na kombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana